Charly prince kolela te mafinga nayo ofingaka batu yango efuteli yo makofi ferre gola ayemba ngo na nzembo ya maboko pamba kolela te eza makambo eyaka ndule olonaki yango okolia yango mafinga ofingaka batu na TV yango ozweli yango makofi eteya bino. Bomoni code 16 oyo tobelelaka kaka oh, code 16 active, code 16 active. Oyebi ke baniki yango Charlie Prince na mutu babambi ye code 16 ya libandi I! Bino code 16 ndenge ezalaka nango kilo bongo na monene bongo na pression bongo boke kobamba yango Charlie Prince na libandi eh? Bolingo memisa papier ve ngambo eh! Donc soki bomoni Charlie Prince azoloba eza nango kaka mawa Nzambe mpo aza na experience ya libandi wana. Donc libandi wana ekoma deya makasi on dirait ngolo oyo ya ngola wana ya motu monene. Bomoni libandi nango ndenge ezalaka motu ya ngolo ndenge ezalaka propre likolo. Donc experience ya libandi ya Charlie Prince eza deja ya kokuba eh, mais ata bongo te na kati kuna eza deja ya kobeba ya ya code 16 na mutu ebebe bonga na mutu kala mingi te bomona Charlie Prince akotengama elongi lolem kala te. Nzambe na nga ba golois oyo code 16 te yaya code 16 te ndima ko tozwa ville brequin obamba ata motu na motu me code 16 yango te bokomimisa biso ngambo papa perve bomoni ndenge Charlie Prince libandi etiamoki ye bongo liso etengami nayoki azoloba kuna ke aoke koporte plainte yaya porte kaka eza nango problème te kote okende kuna mpe bato okoma kokumbisa bango nde kutu mikonzi ya kobeta ntango eh, mpe babetaka bato yango bato yango bakendaka mpe kaka porte plainte donc oza no moto ya liboso te plainte mpe ya yo eza mpe spéciale te ezaka neti baplainte nyonso kende kaka koporte eh. Bato ya kosamba mpe baoya na bango kosamba eh, eza nango fin du monde te eh, bokontinue kaka kofingaka Ferre, bokontinue kaka kofingaka Papa Herve yaya bokozala mpe na mutu te boza na bino na mutu esimbi nango mpe te mpo aza mutu bato na Nzambe kutu bazobebana eh, bongo sikoyo Ferre Gola aza kaka mutu yaya ekosimba nango te oke mpe oke osala vie na yo okoki eluka mpe mosala lokola oza molobeli oke mpe kolobela artiste songolo mpaka me yo okozala kaka vise te ofingaka kaka motu oyo place owuti omoni nde banie etiki yo code 16 ya motu eh? hmm? Yaya baninga omona baniki yo code 16 oza na mwa suki epanzi yo na kati suki ebombi yo moto ya libandi kolinga kuta oleka na bariske te ke okóma na niveau baniko code 16 keba. Charlie Prince ekoma osaka boye o mutu nyonso te mutu babetaka famille na nga emoni bana na nga bamoni bandeko na nga likambo oyo soki leta alembani yango nga moko na kolandela yango na manière na nga yaya osala nini ofingaka to ofingaka te yo nde oza mwana oyo baboti na mama oza papa oyo aza na bana oza mobali oyo aza na mwasi donc Ferre Gola aza na bana te aza na mama te aza na mwasi te eh? Oyo oyaka kaka kovandelaka na mesa wana kodenigraka kofingaka kolobaka boye yaya boke mpe na justice yango boke bimisa mpe bamatière kuna te bakotuna yo ntango babetaki omonaki Ferre oyo te bakobimisa bemission no nyonso o Ferre zoba o Ferre pauvre o nini ndenge odenigraka ye bongo kanisaka aza na famille te yoka moto oza na famille yaya nini ka libandi ekomi likambo ya baplainte ekomi likambo banini oyo ekomi likambo ya kosaka yaya ekoti kindoki okekuta mpe na féticheur na féticheur satanai okutana ye yaya nde makambo biso tosalaka oyo foza esprit obetami eza bongo eza makambo bitumba courage yaya ata osaki ata osambeli Nzambe balobi mpe ozomibenga innocent nkombo otambolaka nango na monoko wana ya Ferre tata na yo kaka te mwana mama na yo te toboyi te aza artiste okolobela ye me lobelaka mpe bamisusu yo simbidilaka motu moko oza ndoki to nini wana kisi to nini yaya ekendaka bongo. Eh, yo si babeti yo lokola olobi okobeta Ferre, tozela match ya retour. Okosambela yo na nani? Malédiction moto ya na koza makasi bongo batya mpe mwamba. Oza komibenga innocent oyo ofinga mikolo nyonso mwana tata na yo kaka ti obie ya mama na yo ti ozwi eza bongo kole. Charlie Prince asila soni, le même bilamba babeti ye nango na bahumilier nango na nzela mpe parvenu komata yango na devant YouTube, na plateau ya YouTube. Yaka asalaki mwa table, atemi liboso nango, agangaganga kofinga Ferre, kocritiquer, koboya Ferre. Bato bazala kotala ye kaka bona miso, mais baye kocorriger yo wana eza nano avant, eza avertissement. Continue lisusu. Et chose étonnante, yo kaka wana obi o Ferre Gola aza na Turquie, yo kaka wana le même émission ozosala, obandi suka kombo na Ferre, obandi kaka kocritiquer Ferre, obandi su kocritiquer entourage na ye, obandi koboya ye lisusu. Mais yo moko suka bato wana nde babeti yo, yo lisusu kaka le même jour obandi suka likolo na bango. Mais bolukaka liwa ya ndenge nini? Orater kokufa, mais ozoluka kaka toujours kokufa na ndenge ya bien. Oye lisusu kaka kocontinuer koluka bato wana, kotumbola bango. Bato babeti yo, susu ocontinuer kotumbola bango, continue kaka. Et de l'autre côté, apasa bagolwa, botika ye te. So bozwi lisusu na tour oyo, il faut bokanga ye nde bobeta ye, botika ye mutakala. Kutu bobetaki moke te, lafali bopasola chemise wana, bopasola ye patron, atikala mutakala mpo acomprendre que non, moto aza majoritairement connu, basalaka ne te. Ferre baza na ministère majoritairement connu, baza na bachanteur, baza baartiste, bapasteur, baza bato ya koyemba, bato ya koloba, bapoliticien, baza bato majoritairement connu. Okosakana nini par hasard te mpona kolobaki yo oyebi mingi mo nde bahumilier yo, bakomi tio na suka. Alors eteyaka bamosusu wana okoki bafandaka na TV ka pamba, kofingaka, boyaka bato. Sala chronique musique, analyser artiste musicalement parlant, mais yo tiki koanalyser moto artistiquement parlant, okomi ntina bavie privée na ye, ntina bafamille na ye, oyo akocritiquer famille na ye, kolata na ye, kolia na ye, famille na ye, bana nde babokwama, bana na ye baza na kati nini na miziki. Bolongoli na kati ya miziki, bokomi na kati ya bavie privée. Alors bavie privée na bato ndenge boyoboyaka wana, ce sont ça baretour nango eza koyela bino makofi, ezolandaka bino na baquartier. Bocontinuer te, bokocontinuer kobetama. Kolela te, eza makambo eyaka ye mbonambona bino molimo te. O ndunda oponaki ebimile esheke, o kozwa Ferre mabe te. O babila liboso nyaka relation ye, oyebi te nani akosalisa yo. Okozonga maboko pamba ye, yokozonga maboko wololo wololo wololo. Nzela ekokomela yo molai, makolo ekokoma yo kilo ye. Banduku bapenzi mina bapenda sana. Yango Ferre Gola yimba maboko pamba. Na kati ya manzembo ya maboko pamba wana eza baleçon de vie. Ntango tobisa bino que Ferre Gola asalaka banzembo oyo akoyemba yango lelo, 10 ans passé, 20 ans passé, mais ntango oza koyoka yango, ozovivre yango sur scène. Yango nzembo ya maboko pamba wana, baparole eza na kati, message eza na kati. Charlie Prince amonaki yango lobi, amonaki liwa na miso ye moko, azoloba babonzi ye makofi moko oyo bana Lingwala babeti kuna na Lingwala. Ferre aza kote mosusu, mais ekomi kosamba na kombo ya Ferre. Or Ferre Gola mikolo soki akende na Europe, azalaka kaka na maître na ye Chief bilanga makofi. Ye moko olobi Ferre Gola aza na Turquie, ake osomba bilamba ya moins cher, bilamba ya ntina te ya ngwanzu. Mais sikoyo yo moko lisusu ono garde du corps ya Ferre na biso makofi. Mais moto wana atambolaka na Ferre, atambolaka sans garde du corps, atambolaka toujours na garde du corps na ye bilanga makofi. Mais sikoyo yango abeti makofi na ndenge nini moto aza na Turquie? Point d'interrogation. Yango tolingi toloba boye: ntango bosalaka bato mabe, boyebaki bafamille na bango bazalaka blessé, bacamarade na bango, bafanatique na bango bazalaka blessé. Ozobimisa elongi na télévision, ozoka kofinga, mais au-delà de tout ça, tokangi yo nde oza moyibi. Bakangi Charlie Prince, aza moyibi, abetami parce que alingaka azwa motuka na bato na nzela, azokosela embouteillage makambo, azokosela makambo ya bavignette, bamakambo bosilisi te, azokosela makambo. Mais batie ye nde devant le fait accompli, alingaka asala makambo mabe na ville. Eza nga te, eza bavideo boza kolanda, parce que tôt ou tard bavérité eza kobima. Charlie Prince, koya kotimile biso teke oyo bakangaki yo soki nini nde basala oyo, boyi koloba makambo yango. Bato wana bazwa moko na yo, bafuta yango nsima, après bakosenga pardon. Monsieur. Na vie bato nyonso nde bazalaka intimidable te. Yoka soki oza ndoki, yoka yo moko oza ndoki, biso nyonso mpe toza bandoki. Kindoki na yo ekozongela yo, okoya koloka nga, nga mpe naza kaka ndoki. Mais yo oza ndoki, comment fait-il kindoki wana osala yango te mpo obima yo poto? Yango wana zolo etengami yo, le même bilamba olataki babeti yo, le même bilamba na oyo nango na télévision. Mais yo lobi oza kobonga na vie. Ferre Gola aza mobola, Ferre Gola aza na eloko te, yo moto oza na eloko. Comment fait-il même bilamba ba agresse yo nango, yango okende yango na plateau ya télévision na butu? Ezomona kino elakisa kino na mutu esala te. Donc elengi ya YouTube eke so na bimi mbala moko nasali, bato bakotala video na mingi, na kozwa mbongo mingi na kokotisa. Bakokotisa mbongo mingi, mais déjà sobetama, oza humilie, valeur na eza kosila, ba carte na yo nyonso eza ya kokende. Lela sikoyo te, okosalisa ba carte ya sika, oleli nanu te kolela. Okosalisa ba carte ebele ya sika, okosalisa ba carte de service ya sika. Yango babisaka ete ya bino, bino bolamukana na ntongo, bapapa ya bato, bamama ya bato, boza kohumilie bango na télévision mpo ba comprendre ke bino nde boyebi koloba na YouTube, bino nde boyebi ko analyser ba vie na bato, bino nde boyebi ko critiquer ba vie na bato. Critique lisusu tondima yo te. Lamuka na ntongo, ozwa courage wana, continue kofinga Hervé. Na début ya semaine alobaki video na nga boye: l'ingratitude est condamnable, ignorance eza liwa ndambo. Ignorance wana esali Charlie Prince abosani te ki ye azala kofinga Ferre, afingaka Fally, aboyaka ba artiste wana mibale. Ayebi te na kati ya ba artiste wana mibale, ba fanatique na ba artiste wana baza na ba souvenir, baza na ba extrait ya ba video oyo ba enregistre ba telefone na bango ke mokolo bakokutanaka na Charlie, il faut ba humilie, il faut babeta ye. Abosani te ke ba warrior na ba Gaulois baza bato moko. Tokoboyana na la face na télévision, mais tokutani na kwe, tomeli masanga, tomeli diamba, tokomi bato moko, tobeti ndule na biso, tobini. Ntango ozofinga ba leader na biso, biso mpe ba fanatique wana tokotisa yo esprit, tokotika yo. Mais ntango tozwi yo na coin esika oza yo moko, oza isolé, toko frapper yo. Eza association ba Gaulois na ba warrior nde bateyi yo mpona kolakisa yo ke soki oliaki na Ferre, olingi otika Ferre, tika Ferre na ndenge ya kimia. Banda kolobela Fally, koya to banda kokosela Ferre makambo, kofingaka ye, koboyaka ye. So bandi oboya Ferre, biso ba fanatique mosu wana tokobeta yo. Soki olobaka mabe na Fally, mokolo kotika Fally obi oyo koloba, so olobaka malamu na Fally kuna, olingi okima Fally, oyepa na biso. So bandi ofinga Fally, biso ba Gaulois toko éduquer yo nde bato éduquer Charlie Prince. Ekomi éducation tokoma kopesa bino ba chroniqueur ya YouTube. Ntango ozolamuka na ntongo, bandi n'importe quoi, n'importe comment likolo na ba artiste, yebaki biso baoyo tolandaka ba artiste wana, tosouteniraka bango, tolandaka ba œuvre na bango digital, tokoteya yo. Yango bateyi yo Charlie Prince. Koloba eza na ntina te. Soki ozalaki moto oza sérieux na élégance na makambo mikubetelaka tolo, olonga olamuka te mbala moko ye na télévision na bilamba asali te wana babetaki na makofi. Soni mbe mawa. Charlie Prince, ozolela nini? Olobaki ki yo oleki bato, toza superman, oyebi koloba devant caméra, oyebi ko critiquer bato, oyebi ko diminuer bato, oyebi kotombola bato. Makofi moko kaka, zolo ebimaka yo makila toute la journée, miso evimbi yo. Sikoyo ozosamba na nkombo ya Ferre na nini? Ferre atindi mpe mutu te. Basala Ferre Gola makambo ebele. Bato ya Maison Mère kutu bafinra, babeta Ferre mabanga, babeta mama Ferre mabanga. Ferre atikala jamais kotinda mutu akende ko agresser bato ya Maison Mère. Mais yo moto, un simple journaliste, o Ferre alesa yo, apesa opportunité okota tife ye na bovan, osala ba interview na ye si ye na ndako, apesa yo balare, apesa yo makambo ebele, apesa yo gaz oyo eyebana yango lelo na internet. Siko Ferre Gola kozwa eloko nini soki agresse yo? Ferre Gola kozwa mbongo na 50 000 même pas 3 semaines. Aza na ntina no te, aza na ntina no pe te, parce que soki atindi mpe babeta, soki Ferre aza na mposa ya kobeta yo, akotinda jamais bato na ye bayebani baya kobeta yo. Yango tomonaki no botanga, mais degré ya connaissance boza yango na motu eza moke, parce que bose bazaka mingi na kofinga bato, ko critiquer bato, koyela bato insanité. Raison pour laquelle lelo bokomi devant le fait accompli, boza kokoka lisusu makambo te. Yango bokomi na suka, bozokoka lisusu eloko te. Yango nayebisaka bino tout le temps ke tant ke bozo continuer kofingaka bato, tant ke boza ba ingrat, ingratitude eza condamnable. Ignorance eza liwa. Yango ingratitude wana Charlie Prince atielaki yango Ferre, yango efuti lelo na makofi. Ignorance atiaki na mutu lelo azo subir yango ndenge nini azalaki kolia mbongo ya Ferre, abalukeli Ferre, abandi kotire Ferre Gola mandoki na ko mpo bayeba ye na YouTube. Mais lelo ingratitude makambo wana nyonso ekomeli charge.